Salut, salut, salut la famille. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur Esther MMTV. J'espère que vous allez bien. Moi, je vais bien par la grâce de Dieu. Lelo bande konangai na yelibino Pamela Chekola, Cynthia Wadol na Aro na mère chef bisonyo stoyebi baza bato yo basangana baza bato ba staffa baza bato ba lia ensemble donc na niveau ya Kinshasa na minute onde to lo baboye Aro na aza na Belgique ayaki ba séjour na kandenge zalaka malgré bat bazo tuna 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 kaye okozonga mukoloni no kozonga mukonini onde ba bato bazola ki visa onde ba bato basombela ki billet. On dit pourtant ya bango. Anyway, la famille, avant de commencer cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner, liker, partager et commenter. Et je pense que bisounion sort, je pense que ça fait déjà une semaine ou deux semaines yangoyo à faire ya botamba. Botamba bisounion stoyebi na boyaki na ko lobela makambo parce que bato ebele bele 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 pe balobeli yango mais tango ekoti bato ba YouTube toza na chouate to ya rato koloba niklet wana ba incantation na ya salina ba cimetière eza sino moko ya mabe mutu moko te abetele maboko mutu moko te asepeli na act ye asali mais ama grande surprise to lali to lamuki ba lobi na TikTok okozwa na ba info okozwa ba news parce que kuna sokoza activité osa activité na YouTube oké na okuna okozwa na yo makambo parce que pour chaque jour makambo ezala kalango ba problème ezanga kati à ma grande surprise na TikTok kande ba direct ngwe komi ko salima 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 so bo remarquer ko topie bien mikolo yo le ketchu a dosé na no YouTube aza na e focus na TikTok balobi malgré pe ba osepela na été parce que ake ko cha mbutu mbutu na TikTok po azo ya mbara batu e ya ba rubrique na ye wana e komi ko pesa polémique ba rando ba guerre kaka ndenge zalaka mais to monika raboye live direct e bandi bandi konangai en tout cas na ye binanga la fuite. Eh bien, on a la fuite, mais bah t'as quoi intervenir, le quoi bah zanga raté, mati sangaï, eh salaboué, eh tout à la cabouille, pou. Aro na mère chef, a mati. Est-ce que biso, tobino balandé na biso boye bi pourquoi Pamela Chekola a kabouana na petite sœur nae qui est Cynthia Wadol? Est-ce que bino boye ba ka cause parce que Cynthia na Pamela Chekola ba bandeko? Bazate ke oto kutani na YouTube eto sali ki master e simbite mutno mta osa la vina e bango baza bongote baza vraiment bandeko pasi ya Cynthia eza pasi ya Chekola pasi ya Chekola eza pe pasi ya Cynthia Wadol eza bongo bandeko nanga donc c'est sa sœur donc ti bo moninga nani ati bango na minya minya parce que baza bandeko botamba oyo balobi bilia ki e bikoki asakana sakana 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 na basi malgré le ki pa jazz ka vul kuna expliquer balobi asakana sakana mais cette fois-ci voilà moi ça kenda ki na cimetière ye alinga ki nde afuta e bongo peut-être basi msusu ba priya ki na bango nzambe balimbi si bango eleki na ngona PV entre bango na bango mais cette fille ou cette dame alinga ki a exposé botamba na niveau cimetière ko kendo ko bele la bakoko ko sala ben incantation kuna na nyonso sala ki vidéo ko tumoya na cha ezate po botali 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 bolembi mais qu'est-ce qui m'a poussé na ko sala to na ko lobela makambo na za no audio oyo wapi Aruna a expliqué cause ya séparation ya Cynthia Wadol na Pamela Chekola a expliqué cause pona nini Cynthia Wadol basani ni bakabwana et ya beaucoup de gens aussi oba interveni oba za victime ya botamba donc oyo azo sala balobi azo futa masumu na ye azo futa makambo ya mabe asala bana basi na yango wana bandeko mokili eza ya nzambe mokili pe eza nango mukie oko sala lelo mutu mabe lobi toyebite toyebite oyo avenir e bombe la biso na yango wana
abonnez-vous, likez, partagez, commentez. Ngai nazo chela bino audio e bolanda boyoka bino moko na matoi na bino pe na misu na bino. Nalingaka bino mingi tokutani mbala sima na video mususu tukompe na element mususu. Makambo ezo sala pasi, ezo sala soni, ezo sala mawa. Mais au-delà de ça, Tobanga Nzambe bandeko. Nalingi bino mingi, ba bonne soirée, ba bonne journée, ba bon après-midi, yoko dépendre na air ou yoko zali baku, yoko landa biso na chaîne na biso ya Esther MM TV. Je vous aime, bisou bayi, tolanda audio. Merci. Boutamba. Kamarade nangai, mwana tanga komone zate, pona kaka ko garder nini na yeme, ayebani ne pe kaka. Ayebani na yeza pe kaka mutuka ba TVP. Mwana mobali yo a filma kopi nanga a publiaye. A publiaye na internet e suki wana te azunde zaka entre moi sa mobali ne boza boyo sur la makam na bino azo akenda ko yebisa petite sœur ya kopi nanga makambo. Ba panza yo na yana le ki basola kate pona mwana mobali yo. Mais nga na yebi ki a l'époque kopi nanga bandaki kolela zo kota ba prière azo sambela ka na kombo mwana mobali yo. Donc soki lelo yo, na mabala basi nyoso oya salama be, oya shoka, oya blessa. Ke lelo parmi basi wana moko peut-être a telemi a sala wana, peut-être ba wana ba kenene wana ndenge mususu. Mais o wana ndimi na yeko sala wana nengo biso nso tomoni wana. En tout cas na okia nangai mawate. Oye za parce que ete ya bandeko mibali batika ku blessé basi. Parce que mi batu soba koya ba kolo ba kiona bino basi bozaka bata ba sentiment non. Bosa kabata ba sentiment. Bon, de la nan. De comment ça nga ke fune na tribune za ki ye? De comment si oui. Oh bala mare na tatou ba kota ba ke. Oui. Oui. Ezaye. Camarade nga na tala ka osana ba grand fan mi ko ba video na mo bo o sesta po so ki nini makambo bima e bele moi se a konda li kwa mwa mobali. Donc hey. Moi, il mérite. Ezaye, camarade... oui, Ezaye. Donc, à salir une copine nanga wana, à babysitter les relations à petite sœur, nelo loba sola raté, allez, nzambe poko aza bolingo, on doit avoir tout se paye ici bas. En tout cas, pour moi, fi wana penda continuer ka bakamna osala wana esuka ka ninge esuka na bibo ko kote na kwana ngote mais soki e boko ngwe ko simba na ngope ah e simba kaka na suki wana zela ava zela nde mo ka zo komela nga ezana ah merci Aruna nia olobini oui j'avais 24 ans na kenda feti na ke feti bwe na kote na bate bele na feti na feti on a kei. Il y avait un jeune homme, celui qui est derrière toi, comme on a eu Botamba. S'occuper de Noël, Francis, non, Noël, Francis, Noël, peu importe, Francis. À Linganga, Naboya, puisque j'étais en couple, dans une très bonne situation, je ne voulais absolument pas. Et si là, on peut dire qu'il y a un peu et soukaka wana. Ah, beauté divine. Ce qui n'y a pas, nia wazwa vie privée na ye a bomba beauté divine na koma ko se préserver non koma niao mi pesa pona botamba non niao c'est ma cousine qui m'a appelé niao mais na sens que ceux qui nazwa identité nanga mon nom mon prénom nazwa vie nanga ezala ma vie de famille na bomba beauté divine parce que j'ai été enseignée une fois pendant 6 mois moi na mobali tous les jours, à comme un koluka koutana mobali nanga. Tous les jours, na lobi bien. Dis-toi, beauté divine. Hier, na boutou ya lelo, botamba bosa nangaï. Soit disant nga ex na ye. Mais a bosa ni elonga ex na ya bosa nanga. Et le ki 6 ans après, to koma lelo. Tangou na sali live na boutou ya lelo, to lobi la makambo, ba te bele ba zeki na live nanga. Botamba maman Niclette azay ki na live nanga ba demande ba tunyo so bana matia bino bosa ba demande normal ba demande na bino ah ti normal tondeni so ko mona moyo sala ngeza te senga liboné apona matisio de fe boyaka lo banonyo ba tunyo so bazay ki na live nanga beauté divine ba tu bazala ki okoma tsa bango oyoka
abosa nanga ya bosa na ke akosela nga makambu beauté divine tangu mama niket alobi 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 to tiki bande ko botamba kutu bazalaki awa na live na ngai bazalaki oh, oh bande ko botamba bazalaki kutu ba mati nkolo si j'étais là loba beauté divine tangu asisi koloba akomi na suka onya s'il te plaît tindela nga numéro na yo na tindela yo ba preuve na ibi se yaya na kotinde yo numéro na nga te na za mwasi ya mutu yo bosa ninga menga na bosa ni yo tan yo bosa niki ya 6 ans passé yo kosela nga makambo lobi kinga ex nou tangu kana lobi bongo panique à bord oh oza ex na ngai yo bima na maître Maurice Loma tout à l'heure je vais faire un live avec maître Maurice. Il va se pointer devant vous. Il va vous dire si il ment ou il dit vrai. D'accord? Beauté divine. Oh, yoza ex nangai obima. Eza kuna page. Kuna ake olobango na mol. Oh. Si kon touna akati tan na ebise bon. Na ex na o. D'accord. Problème te. Yebisa nga. Pesa biso biso nyos toza an a live. Pesa biso detay an zoto nangai. Akati akimi. Kokima akimi wana. Ayo benga na telephone na kamarade na Hugo. Ayo benga na telephone na camarade na Hugo. Oh aza ex nanga mena mona nzoto na ete na ebi nzoto na ete. Na ko sate makam na lo babat bazala ki awa bako confirmer yo. Siko bote ti miye bisanga. Na mona mbala moko na feti. Menga na ex na yo. Heureusement obi poni na tuna ke bongo na live o ya lelo. Fami nange zala ki. Ba ya 6 ans passé. Na zaka na muta o defendre nga te bote divina. Bande ko lo ba na yebi ete. Bandol, mais pourquoi tingami yo? Pourquoi tingami yo? Bon, on a yébiété, je sais même pas qui il est. Ah, le baza ex, nanga, mais na yébiété que moi je trompe mon chéri avec lui, je sais pas qui c'est. Et 6 ans après, soi-disant ex na yo, mais obosani longi na ye, obosani kombo na ye. Obosani, na ba photo, otali ba photo. Na mungongo obosa ni mungongo ex no. Est-ce que ça normal beauté divine? Aye su koloba lelo na ba page. Aye koloba na ba page lelo. Oh basale nga je ke nga na sala ki G na Niclette. Je ne connais ni Niclette. Ni d'Adam ni d'Eve, je la connais pas. Il s'avère que histoire na ye est concordée na makambuye aya koko selangai. Yebolelaka. Mais c'était normal, moi j'avais mon couple qui était en péril, beauté divine. À l'époque, je ne savais même pas comment me défendre, il y avait ma belle famille contre moi. Non, on est... oh non. Dieu merci, parce que à Sengati mobile nanga kutane à kenda ko komela mobile nanga na Facebook. Tango bakutana mobile nanga a elle mobile nanga yaka kutuna na ba preuve. Tango komi kuna mobile nanga ici la ki sa nga ba preuve ango oyoza nango soit disant bobimaranaï. Et l'autre côté, oh master, toi t'es mon gars tu vois, oh tu vois, c'est parce que t'es bien ici, je sais pas quoi. Eh, je la connais un minimum. Dis-moi un détail qui pourrait faire que ce que tu dis est vrai, rien. Yawana balandé langote et kenda, on dirait, j'ai fait une plainte à l'époque, j'ai fait ma plainte. Parce que c'était du harcèlement, c'est pas normal. Et beauté divine lelo aleki na live moko aloba que oui nya waza ex na ngai basali liaison pour basala nga je na Niclette, mais je la connais même pas cette dame, je la connais même pas. Et le pire dans tout ça c'est que aloba na live ango eza pa rando na rando aloba nini ke nya waza ex na ngai mais na ebi nzoto na ete mais a ex na nga siko beauté divine yebisa nga siko ex ngwa ndeni. Merci Niaou. Na matsabati mususu ma chérie. Donc yé pozo le lakak. Non, pas du tout. T'inquiète pas, ngana limbisae parce que c'est de la bêtise. Merci ma belle. Maman wa kiwa, maman mo fena matisa. Azar.